Awa tozokoba, c'est la suite des événements. Voilà masolo na kati ya mboka. Tomoni Ikena, tomoni Ugoma, tomoni mwana mwasi moke Ego. Eh, bandeko bolingo ekatisi na ngambo. Balobi keba na bambwa ya banzambe. Tozobanda bongo deuxième saison. Et voilà, tolanda. Masolo toujours na kati ya Glive. Ezalaka na zamba, mwana moke akotambola. Eh bandeko, awa mwana mobali sa bandi masolo boye, keba likambo ya ba mineur oyo. Hey! Ah, zela nanu ko. Malembe te. Ego. E, ego. Nini yango susu ko? Ego, pardon, yokela ngai. Naza posa koyoka yo te. Ah, Eh, eh, at least ça va. just hear me out, please. Après tout, ka, pa, quand même yokanga nanu. Mama alobaki nazala pembeni ya mibali te. Pardon, naza na nzela na ngai, nazokende. Eh, yango na mpe nakotiko tokende. Eh, nakotiko comment? See, Ego, I Otali, need a eh, tala Ego. responsible girl like you. Naza na posa ya mwasi I- moko I aza need a responsable responsible girl lokola like you yo. to come help me take Eh, care of mwasi my moko mother. aza responsable Just mpo as aya you taking care of kotala yourself. mama na ngai. Eh, But tala kaka you're ndenge obatela engaged mama na yo. Goma. Mais oza deja na bolingo na Ugoma. Ugoma is my very good friend. Ugoma aza kaka moninga na nga mpenza. And the truth of the matter is that we were never Mpe verite ya engaged. likambo eza ke na, nanu Please, tobalani I mpe want you to te. be my friend. Nalingi nde I ozala want you to moninga be na more nga. than a friend to Eh? me. Ozala plus qu'une I amie mpo know na you nga. are still tender. Nayebi ke oza nanu mwana I moke. mean no harm. I'm willing to wait. Na osala mabe te, pardon. Na, pardon kende na yo. Oh, siko nini boye ko? Eh, bandeko mibali bafukameli basi na moi. Ego! Eh, Ego tala nalobi ya yebela yebela. Nini yango susu? Eh, osali su nini na moto oyo? Eh, nazanga na likambo na ye te. Obosani kazaka na mwasi na ye. Please don't listen to him. Koyokela ye ata moke te. Hmm? Oza moninga na nga. Biso pe toza bana mike mpo na makambo oyo. Ah ah. Tala toke na biso. Ah, eloko na kamwaka lelo bana mike nde bayebaka mingi. Mokili yango ekoma monde à l'envers. Kutu bango bayebaka mingi koleka ba mama kutu osi babota. Hmm, mbano. Eh, bango baza bana mboka, tika baza nanu ble, toloba boye te. Eh, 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 eh. Nanu ba veya te, toloba ndenge wana. Et voilà mokolo yango ye wana Ugoma aza kopusana. Mama, mama tali. Mama mbote na yo. Bonjour. Ah, Ugoma. Mwana na ngai. Boyeyi malamu. Boni baboti na yo. Baza malamu. Ah, na baza malamu? Ehe. Hmm? Mama e. Naye kotala Ikena. Azali Ikena. Ikena aza aza te na ndako. Nayebi te si kutu esika akei o. Ok, eh, ça va, nakei na nzela na ngai. Oh, olobi nini? Okei? Ok, ça va. Ah, mama posa kokende eza te, tala makolo ekomi kilo. Hey! Mobali oyo tika okoboma mwana mwasi pamba. Ah, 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 ah. Ugoma. Mama e. Siko likambo eza wana? Eh? Ah ah. Ah ah. Come, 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 come. Mwana yaka, mwana yaka, pardon yaka. Hey, mama na biso. Oyebi bien makambo yango yo mpo ozalaka jeune fille. Gwam, gwam. Eh, lobelanga likambo nini? Eh, eh, ebongo mpo nini kasi Ikena azosala boye? Yo na Ikena. Yo na Ikena. Eh, mbano. Yaka, lobelanga likambo nini? Kolela te. Yaka ko mwana ngai. Ah ah. Hey! Likambo oyo. Ah, bandeko. Mwana ya kovanda. Vanda ko. Gwa m ka ihe na-eme gwa m. Ebezina akwa, ebezina akwa. Gwa m ihe na-eme. Hey! Ugo! Pasi. Ugo! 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 Ugoma! Tata pe azoluka mwana na ye. Ugoma disparu. Nalobi ya, kende otele na chambre kuna soki azali. Ah, batala nani? Oh, na balere oyo papa tika azotangisa mai ya miso mosika. Bake kobenga ye. Ugoma. Eh. Eh, aza na kati te papa. Hein? Papa, ebongo mwana ke wapi? Mama? Mwana wapi mwana? Ah, papa abimi libanda azoya na ye. Eh, wow. Yoka ba mère ba couverture. Bon, ça va naza na ndako. Bon. Papa tuni azui réponse. Po ba mère moto bayebaka ba échappatoire na ba bokilo liboso ba maman bayebaka. Mais likambo nini mwana mobali? Esika ozotia misu mwana moke abongi na libala te. Abongi pe na bolingo te. Eh. Oyo aza mo, ya kokoka ya mobimba ye wana kaka oboyi. Eh, bolingo eza marque. Eh? Mpo na nini moto yo kolinga mingi ye akoboya yo? Kasi moto oyo ozotala kutu te ye azolanda yo. Eh, donc ye mpe kote oyo eloko azoluka mpe lokola azozwa te, ye mpe motema ezobeba. Omoni ndenge asalaka. Eloko oboyi kopesa na Ugoma, yango mpe eloko yo kozangaka. Ikenna. Ikenna. Where Mama. have you been all this while? Siko ozalaki wapi vraiment kala wana nyonso? I went to see somebody. Anakende kotala Dressed motu like moko. this? Olati ka marque Ego oyo. Ibo, I guess. Ah, boni boye ko? Onosala nini? I don't know what you're talking about. Ah, mama nayebi te makambo nini ozoloba wana. Oyebi te makambo nazoloba. Anyway, Ugoma Likambo was te. here to see you. Ugoma azalaki awa koya kotala yo. Ehe, nayebaki. She was the one that told you that. Nayebaki ke ye nde moto alobeli yo makambo nyonso. Nayebaki. Ikena. Ikenna, Ikena. are you out of your mind? Est-ce que ça ne va pas la tête? Hein? Are you out of your mind? Oh, nalobi libombe bandi It's yo. the same Ugoma we are talking about. Kaka Ugoma moko tozolobela awa. Eh? Ugoma Yo, that nini ko? fetches water, Ugoma oyo amemelaka nga mai awa. worships you as God. Ugoma oyo azwaka yo lokola nzambe na ye. Eh? What has Eh? come over you? Sikoyo Ikena. eloko nini ezwi yo? Ikena. Now, Sikoyo go and see her. Eh? I said, kende komona Go ye. and see Eh? Ugoma. Nalobi kende komona Ugoma. Going anywhere. You are Mama not na going okende nulle part. Okokende te. You say you are not going anywhere. Olobi okokende te. Mama na bina kokende te. Mama pardon. Nalingi te nazango respect. Mais na minute oyo nakokende nulle part. Ikena. Ikenna. Ikena. Eh, mama oyoki ye ti apeseli yo mpena original mpo balobi sentiment motema babambaka yango na, sima, na singa pembe te mpo bakosela yango olobi ya souffrir alobaka verite kalingi na ye mpe ugoma te me bandeko mobali mpo na nini yo awa baboti ya ugoma awa na mboka bato oyo bayebana famille riche baza bato moko boye basala nkombo na mboka yango na ntango wana tata na mama na mesa na ntango ya koliya esengo ebele libota yango bandeko bakelelaka te basi basanola nzala ugoma azozonga na ndako landa suspense eh, oyo elingi oloba nini ugoma yaka nanu yaka ko mwana yaka oh boye outi wapi eh, est ce que likambo to nini ko mwana yaka nini esalemi eza ikena nakendaki eh, koluka ikena aza na ndako te e yango nozolela mpenza Ugoma. ugoma yoka mpe awa mwana na ngai kobosana te mwana mwasi wana aza nani epa na yo kobosana te kobosana te banda ntango boni bovandaki na ye She cannot stay without you. Ye akoki jamais ko vivre sans yo alingi yo makasi. You are hurting her. And it Ozosala ye mabe o eza nango clair. But Nne, Eh mama e I've not done anything wrong to. nasali nanga mpe loka mabe te na Ugoma. Yes, I know she's my very good friend. Nayebi And we have been aza talking about moninga malamu towuti mpe mosika tomesani. The part I Kasi don't understand and I don't like is me eloko nazo comprendre she te mpe eloko nazoboya goes about telling people that we are eh, betrothed. azokende koloba na bato ke non ngai na ye mwasi na mobali Mhm. ebongo sikoyo Even if there is no formal introduction. ata kutu nanu bosali ba cérémonie te ya mabala bovandaka ensemble bozalaka zalaka Any problem in you? namoni problème te soki ye alobi bongo na bato See, mama. See. ah mama tala Ne. tala mama ye We are not talking about Biso wealth. awa tozolobela te bomengo na I bango see that to girl bozwi as na my bango. flesh and blood. Mwana mwasi yango namonaki kaka lokola ndeko na ngai. Mama ye, Whatever she wants me eloko to do nyonso outside, alingi nasala. this her marriage Bon, arrangement and all a moins ke eza likambo te ya mabala to makambo nini azoloba, oyo azoloba nyonso etikali na kosala. Oyo ya ngai na ye sikoyo that. te Don't kosimba worry, te. in due time you will Eh, understand. na ntango malamu akokomprendre na ye. Ikena, Don't tell me that you are seeing koloba na ngai te ke non, ozobima na mwasi mosusu. What else? Eloko nini yango vraiment oyo ozoluka kuna na mwasi Another mosusu woman that is not oyo na kati ya ugoma eza te? Eloko yango eza te nini? Her parents are wealthy. Baparent na ye bato ya mbongo, She is down to earth. ye mpe aza motema kokita. Kedu ihe ọzọ? Eh, sikoyo balobela so nini? Gwagoro m ihe ọzọ. Eh, ozo comprendre te occasion yango oyo. No, we are not Ah. talking about wealth. Mama, tozolobela te o bozwi na bango. I see that girl as my Nazomona. flesh and blood and nothing more. Eh, azalaka lokola ndeko na nga, c'est tout. Ikena, ozotala malamu. Eh? Eh, Na-eme anya, ana m ajụ gị. natuna yo, Anya est-ce gị. ozoyeba oyo mwana mwasi azosala mpo na yo? Aïe. Ah ah, c'est quoi le problème? Ah, nazo suspecte ye ko na nini ko asali You nini? know what I feel now. Oyebi elo nazomona What sikoyo. you're saying is not- Nyonso ozoloba eza nango grave te. Nalobi Onya eh, ki- kobanga na yo te ukoma makambo yango mpe eza nango pasi te, zela Eh? tokosilisa yango. Onyanwa. Thank God you, you come Bon. to us when we are eating. Eh, ntango biso tozolia na mesa, Nzambe merci yo mpo yo kozongi. Eh, mwana koloba mingi te. Eh, apetise esila ye, aliaka suhu te, likola mobali. Likola bolingo, nyonso bokoloba ekokota ye te. Ah, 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 ah. Uchenna. Uchenna, Kwa n'ebe ahụ eme. Go inside and eat nalobi your meat. kende eh? kolia bilei no na When I kati. call you Ah, for ah. drinking water, Ntango you na bring water for kobenga us, yo mpo na okay? mpo na mai, okoyela biso mai. Forget Ah, ah. Uchenna, problem. Eh, bamisusu bazoseka Thank you. na ntango moto pembeni azoka motema kifiafita. African. Yango bato baza ndenge nini awa? Tala ndenge bana basi baye koyemba. Toyebi bana basi na ngonga wana, soki mpe bazalaka na bareunion na bango ye, soki mpe bazalaka na bamoziki na bango ye, bango wana bakobeta kebo na nzango. Eh, masolo ya kebo na nzango, na nzango ebanda lelo te, eh. Et voilà, tolanda lisolo. Oh, lisolo ya bolingo oyo ntina bamboka nzoka makambo yango esalaka mpasi boye. Na kasi ya bato balofaka mingi na ville, nzoka tokosamaka. Et voilà, bandeko, bato misusu bazosepela, me moko na mopanzi banda avandaki elongi ya mawa, azobeta kebo te, azobeta nzango te. Banda avandaki na elongi na ye ya mawa, moto akopesa mpe solution aza te. Akoloba na nani mpo moto oyo moto mpe atondisa motema na ye mpo maladi oyo? Eh, motema, ha. Eza faux poule, eza esika mabe ya kobela. Bana basi bayemba, babina, babeta kebo, babeta nzango. E moko nde azangi, azangi motema ya nzango, azangi ntango akobeta kebo. E bandeko, ti wapi omwana mwasi azokonda kaka boye vraiment? E bango mpe kuna balobi bo ya yo likambo zwa ya yo, eh, tia na ngambo ya biso. Eh, eh. Biso toluka bangambo ya bolingo te, yango na mpe motema ebelaka te. Yango bandeko bakotuna te vraiment. Esengo na bino na ngambo moto mpe azolela. Bozokipe mpe te. Oh, me bino boza ndenge nini? Eh, suka nango baye. Loba ke, loba ko ugona. Lobela biso eza nini yango kasi ko? Ugoma. Pardon, lobela biso ko. Eh, kozolela susu makasi vraiment. Eh, nazokanisa. Ntango nabandaki koya, nautaki pa ya mama, namonanaki na Ikena. Oyebi ke abandaki koganga, alobaki na nga ke non, nayebisa Hugo azala mosika na ye, ou soit soki ameki akosala ye mabe. Sikoyo toa baninga na yo, lobela biso pardon. Nayebi na nga te problème yango eza wapi, mais lobela biso kasi nini yango kaka. Eh, nde baloba na mokili eh, likambo oyo kaboli na motu solution eza ya ndambo. Explike biso makambo nini ko, soki olobi tokoyoka yo. Oma baninga na ngai eza Ikenga ye nde adecevoir ngai. Hey. Vraiment ah, atika yo aboya yo mpo na nani? Banda kaka tomonaka mwana moke moko boye ayaki kotoka kaka mai na ebale kaka quelques jours eleki awa Ikena achange mbala moko. I, mwana yango ya moke, mwana moke ya nani, ya ndenge nini yango? Bino nyonso boyebi ye, nkombo na ye Ego. Ego, mwana moke kaka oyo azalaka eh, na mboka mboka Eziama. Zela nanu, osoloba nini? Mwana moke kaka oyo toyebi Ego mineur, kutu akomi mwasi te mpo alengisa mobali. Oma oma Nabiel, toza nanu sire te, eza ye nazo suspecte mwana moke wana. Olobi nini? Mais c'est la vraie raison. Namoni eh. Tala tala, toluka na solution mpo na moninga na biso. Tosala nini yo? Bonne question. Nakanisi naza na plan moko ya bien. Te, nakosalela bankete, nakozala mpenza nsima na ye, me nayeba soki ye mpenza nde moto azobebisa motema moninga na biso vraiment. Eh, soki alingi abanda bitumba, abanda guerre, tokolakisa ye. Eh, pardon, ayebi biso ndambo. Eh, ngai te, pardon, bobimisanga na makambo oyo na suggere. Pesa mobali na yo mwa ntango, nsima yo na ye bokovanda boyokana. Ah bon? Yo posaki moninga na nga te, soki oza moninga na nga te, nde napesi yo leson ya vie na yo bosani te. Ebongo naza moninga no te, nakomi nani? Ebongo soki oza moninga na ye te, ya biso mpe ozala moninga te. Hey! Bandeko na kamwe babandi kosala likita mpo balobi likambo ya moninga ekomi ya bango, me likambo yango ya bolingo. Ebongo soki bosali likita, bolingo esalamaka na likita? Awa makambo esalamaka evenema ngo mokolo wana kaka boye. Mwana moke ayaka kotoka mai, ego aza na ngambo na moto te, me na nsima mwana mobali azo krake na ndenge moke te. Oh, femme noire, femme africaine. Oh, Can't you see that I'm here? Ozomona teke naza awa? Sikoyo likambo nini yango? Oh, malembe ko. Ego, awa toza na ebale. Eh, moto nyonso akoya atoka mai na ye. Eh, naye kotala mabote. Moto azalaki na nsima aza kotala. Kende na yo pardon. Nalingi te moto aya awa abanda kolobaloba n'importe quoi. Amona ngai na yo ekoma makambo mosusu. Ego. Why don't you want to Mpo na give nini me the vraiment opportunity to show oboyi you kopesa nga how much I occasion care about you? nalakisa ndenge nalela yo? Ikena pardon, nalingi na nga te nazala na problème na yo. Nzoka nde moko azalaki wana na nsima aza kotala. Esili te. Ah, keba bolingo ekomi na ba inspectrice. Bakomi kosala ba enquête na nzela. Eh, ba inspecteur na nzela bakomi ebele. Ego. Eh, landa. Ego. Tala, zala mosika ya Ikena. Nazoyebisa yo. Keba. Ye aza ya moninga na ngai. Aza mobali na yo te. Oko regretter na bandela so makambo te. Oyoki nga? Tambola. Tambola. Eh, ebongo babenda makasi eh, mobali azokrake ye ti. Bamasta balati lisolo balobi elie yo elie biso eh, yango mibali yango lelo bazopona su te eloni ye balandelaka na bana mike na bakamuka yango ti lelo makambo ya kala wana esila te eh. Tolanda mokolo yango Ikena azotala mouvement ntango mama abimi ye mpe na nsima kudei e akomosala makambo ya kobatama ah, azozwa position kobimela mpo alobi mama soki ayebi akotimbela Bisika azokende toyebi kaka mpo toyebi makanisi na ye, toyebi ba sentiments na ye, yango ezomema ngambo. Nayebaki, oyebi esika akei? Ake koluka kaka ego. Ego? Ah, ego, comment ça va? Osala nini awa? Eh, est-ce que koko aza? Yoka te? Yaka, yaka, yaka. Ego, pardon, nabondeli yo. Leka koyeba soki eh, ondimi quand même tozala baninga eh? Eh, ata yango kaka nasengi yo. Oyebi eh, ti ba 3 ans liboso okoma déjà prête na oya kosenga yo mpo tovanda mpe napeselo mbongo ya libala. Tala, banzambe ya mabele oyo bapekisa yo baboya. Nalingi te nakufa na age oyo. Eh, olingi oloba nini wana? Eh? Kasi mwasi na yo wana na baninga na ye babandi kokebisa ngai, balobi nazala mosika na yo, sinon bakoboma biso mibale na moninga na ngai soki to continuer. Zala mosika na biso. Ego, okoza serious te quand même. Longwa awa. Ego, oza serious? Eh, bongo azokosa. Eh, bakanela ye mpo babetabeta ye. Suka babomi ye likolo ya bolingo. Eh, atika mokili oyo avant l'âge. Mbano! Akimi nini? Akimi na ndako e wo. Tolanda. Eh, bandeko likambo nini yango mwana mobali vraiment akemba boye akima. Ah! Akoma okima Ugoma. Mama e. Mama bo mbote na yo. Mbote Ugona. Ozali awa? Eh. Mama e. Naye ko kotala kaka Ikena azali? Ah, omoni ete libanda awa? Te? Ikenna. Ah, ah. Ikenna. Ikem. Ikenna. Disparu. Ikem. Ikenna. Eh, moto azole azoyanola te. Me kaka sikoyo ye nde moto azokata koni wana. A Kongo ya pamba etikali. Epasola etikali ya pamba. Ah mama kobanga te. Nake na nga kaka. Ah, parfois boyi na ye komona ngai. Ah, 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 ah. Kolela te mwana ngai, kolela te. It's okay. Ça va? Hmm? Oh, tout ira bien. Nugo. Hein, oyoki nga? Dom. Hein, koyoka te, koyoka mawa te, eh? Yango mama na biso motema yango bapesi yo te soki bameki kaka. Nzoka azalaki kaka wana aza kutala. Eh, bandeko likambo ya bolingo eswaka eh? Eh, na posa mobali yango oyo motema yango oyo apesi na ye pe me nzoka nde mabakanisi na ye eza makanisi ya mobali te. Hey! Azongi maboko pamba, nzela ekomi molai, makolo ekomeli ye kilo. Oh, Ikena, boni kaka. Na nsima moto abandi kokata koni. Iken. Iken. Eh, makambo nini ezwi yo ko? C'est quoi ça Ikena? Eh? So you purposely hid Ah bon? this girl. Donc obokisi mwana mwasi oyo na nko? Oboyi komona ye? Tala mawa na yo. Oyebi te makambo ozosala lelo. Ah ah. Ah, mama azangi Na biyano. Mwana mwasi alela solution eza kaka te. Ikena, eh yoka. Keep it. Nalobi bomba bomba maloba na yo. What have I done wrong? Nini yango mabe nini nasali yo? Go and warn your Yo kende kokebisa moninga na Go yo. and warn your friend. Kebisa Tell her ye. to stay away Yebisa from ye me. aza mosika na My ngai. friend. Which Oh, of my moninga friends na ngai are you wapi referring ozoloba to? wana? Mouse! Eh, ebongo Mouse, nani? if not- Eh, Ogoma. Oui, eza ye. Go and tell her to leave Kende me koloba alone. na ye. Else, Atika nga na I will kimia. do something Sino stupid. nakosala eloko ya Ikena! mabe ya kobosana ngai. Ikena, Ijoma, Ijoma, listen. yoka ngai. She's been going about telling Azokende everybody that partout she koloba and I na are ma- na bato ya betrothed. mboka. Yes. Keno nga na ye bolingo libala. But are you not? Ebongo sikoyo oza mobali na ye te. Ce n'est pas vrai. It's not true. Eza yango ya solo te. Listen, Yoka ngai. I see Ugoma as my Nazomona sister. Ugoma lokola I ndeko do na ngai. appreciate everything she been Eh? doing for me, or Nayebaka everything she has done for me. asala nga bolamu c'est bien. Nandimi yango c'est bien. Please go and tell Sikoyo, her to leave yo me kende alone and koloba make na her ye understand atika that nga we na are kimia. just friends. Tala, tozaka baninga esili. Ah, ye moto alingaka yo vraiment. Stop it. Eh, Stop that. suka wana, suka wana. We are just friends. Tala biso tozaka baninga. Azala leki. Hey! Akoma okebisa bato na nzela. Ugoma, eh moninga zela koyoka lisolo. Et voilà. That's right. Ah, oyoki nga. Brain behind our Tala. friend's depression. Pourquoi mwana moke kaka boye mbala moko ye nde aloki mobali? Siko okonclure mamba ndenge nini? Omoni nini? I followed her. to Nalandi the landi ye ti na sea. nzela ya mai. She was Oyebi fetching eh? water when Ti Ikenna came. azokende kotoka I mai heard her ike from nalandi ye. behind. Hey! Oyebi ke akange na loboko, They were akange playing na and loketo. laughing. Yoka I don't lisano even watch. koseka. Natali kutu mingi te nayoki kaka. I don't even understand. Eh, nazo comprendre sur te. That fool. Yo tala That idiot. yango zoba mpenza ya- With ya that moto oyo. small rat. Azokende na mwana Girl moke is not bongo ba even minere mine. ya lelo. Mm. Oyo asalite salite ndenge wana. I don't understand it. Nazo comprendre te. Calm down. Oma malembe Because parce que I later followed her and gave Tala. her the warning of her nasi life. nalandaki ye Oh, mwana so moke only azwaki one. baavertissement Did you beat her? nakebisaki ye obetaki ye Did te you beat her? o nayebi obetaki ye te to Wait, ndenge wait, nini wait, wait. zela nanu What has come over Ikenna? o I ekena mean, sikoyo what eloni did you ezwi see ye in that little girl? eloko nini yango azomona ya malonga na mwana moke wana ei This is getting out of hand. makambo ezoleka ndelo Please. ya solo mpenza I can't even imagine it. nazo imagine te c'est quoi It's ça as if c'est Ikenna comme is si enchanted or something. Ikena alakelami mabe baloki ye EJ. ah bamisusu baye Yeah, what Vinegar? e eza ndenge nini o What are you doing here? siko bino bosa nini awa eh? What's that supposed to mean? ebongo sikoyo elingi oloba nini Amaka, Amaka the question wasn't meant for you. question wana balobi batuni yo te And if I amaka were you, so nazalaki yo eh? I will pimp. tala nakokanga monoko na malembe Hey. oma ekanga monoko na yo ona comprendre te qu'est-ce qui se passe nini yango kaka Did somebody say something? est ce que moto moko alobi eloko awa Somebody say. Say something. bamasa bakabwani bamisusu balobi botika masolo ya bolingo ya bato bamisusu balobi tokokotela masta na biso alelaka mpo na nini mpo na mobali tokokotela ye baoyo baboyi balobi biso toza libanda e epesa affrontement bango na ngambo bango na ngambo e voilà ekosuka wapi anko mpe baloba na mokili mwasi atongaka te likambo ekwei olie bavanda kaka bayokana bayokani te babebani susu bango na bango. Tolanda likambo na nzela. Uju, kedu? Ah, Uju, bonjour. Boni oza malamu? Uju, Malamu. please. Uju, Help me talk pardon. to your friend, Ego. Sunga nga nasola na moninga na yo Ego, pardon. Please, I Eh? need Ego. Naza na posa na I need ye. Ego in my life. Naza na posa ne na vie na ngai. Talk to her to Pardon. accept me. Lobela na ye andima ngai. Tala, kaka yango ozokanisa vraiment, mais kaka yango. Please. Pardon. I love Ego very Eh, much. nalingaka Ego And I will do makasi. anything Mpe just nakosala nyonso. spend the rest Eh, of my kaka mpo ngai na ye tofanda. Eh, malembe. Telema, telema malembe. Eh, Thanks a lot, eh? Merci, eh? Merci. Can I go now? Sikoyo Yes, nakende na you nga can go. eh, kende na yo. Are you going to talk to her? Sikoyo soki eloba na ye eh, loba na ye, loba na ye. Nalova ye. Uju, thank you. Merci Uju, merci eh. Ah. Nani wana ba inspecteur? Eh, naloba kutu ba inspectrice. Bakomi kosala bankete esika nyonso ye mobali oyo azoleka. Balandaka mouvement na ye. Soki kaka bazwi ye na mineur. Ha! Ikena alobi nasunga ye, nabondela yo pardon bozala kaka. Oyoki nga? Eh, kasi yo olobi nini na makambo yango? Nalobi non. Mpo na nini? Mais koko alobaki nazala mosika ya mibali. Eh, naza nanu prêt te mpo na mabala. Nayebi te mpo nini nakondima kutu proposition ya bolingo oyo. Mais kasi zela ti okoki na libala. Soki otali malamu azali mpe mobali malamu. Uju, soki oza na souci ya libala eh, to mobali, yo kende zwa ye. Oyebi eh, afukami kutu azobondela ngai. Eh, soki olingi zwa na yo. C'est comme si ozwi decision na yo eh. Ça va? Namoni kaka koko sima nazongi na nga ndako. Ça va? Kanisa makambo nalobeli yo. Ça va nake na nga kolamba eh? Ba master bazosola kaka likambo moko. Hey! Namonaki bango te, tembe te. Tala, nga moko presente, nalobi makambo yango eza ya solo. Hey! Hey, balandi nani? Nani wana, nani wana? Hey, bakaneli ye. Bakanela bango, bakoma na nzela boye, ba récupéra ye. Nalobaki tala tala, bino bosaka na ngai. Bazolanda ye. Eh, bandeko, mpo na likambo ya mobali oyo, ha, ba misusu bakolia pau. Balobi likambo ya bolingo batikaka te. Eh, bolingo bakabulaka jamais. Eh, croisema. Master ya ego babenga Uju. Uju akwei na motambu ya bato batomboki. Bakomi kokanela bango. Bazwa ye na nzela boye, yoka bandeko pema. Bazwi ye na motambu. Eh, yango motu kutu azosala makambo yango ye pe te. Eh? Namonaki yo ti. Uju! Can you see me? Siko ozomona nga? You know me, right? Oyebi nga n'est-ce pas? Yoka nga malamu. Stay away from Zala mosika ya Ikena. Also tell that your stupid Tala, friend to kende stay koloba away moninga from na me. yo. Moninga na yo azala mosika, abima makambo oyo. Nga na Ikena toza na bolingo ya kala We love ya bana ourselves. mikie te. Tolelana So fort. your stupid friend cannot Yango na come between moninga us. na yo Have I akota made makambo te. Naza clair? Now listen. Yoka ngai. Tell your friend Loba na that the moninga na next yo. time Ke mbala nsima namoni ye. or you To namoni not yo. Ikenna, Pembeni ya Ikena, bokoyeba nga bien jour wana. Na by jure. the gods of this Na land. banzambe ya mabele oyo. Tala, nakoboma moko. Moto akokufa. Oyoki ngai? Est-ce que na ta nazoloba oyoki ngai? Ah, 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 ah. Eh, wana eza leçon topesi ye. Ameka lisusu. Eh, bana lelo, bana lelo mna babanga makambo te. eh. Na biloko ba mikolo kaka bino bokota. Eh, yango bino bobebi avant boye likambo nini ko? Tia, boyokaka susu te. Bolingi koyeba makambo avant. Hey, hey. Et voilà, ba misusu bakomosula yango bafimbu ya likambo na bango te. Lokola boza baninga, kende pesa ye sango. Bongo tomona ye abandela. Babeta Uju mosekwa ya GT. Balobi likambo ya bolingo tosala yango GT. Eh. Na mokili oyo nani ayeki kotika moninga? Ngai nayaki mpo nakabola mobali na yo. Eh, akimi mbangu te, akutani mpe na ego. Ego, ego, ego. Nini ezolanda yo ko? Nini yango? Yes, are deadly. Tala, tala bango wana basangani. Bana basi oyo bakoboma ngai. Please. Pardon. You see that thing I told you? Tala balobi eh. Ikenna. Likambo ya Ikena nde balobi. Pardon, kokanisa kutu su Ikena te, bosana. Nini esalemi? Ugoma na baninga na ye babomi ngai ndeti nakufa. Balobi eh, napusa na pembe na Ikena te, nakebisa yo soki kaka okontinue bakoboma na yo na ngai. Omoni sikoyo? Omoni eh? Mokolo wana eh? Ujoma atelemisi ngai na nzela akebisa ngai na makambo oyo. Pardon, koyokela ye te o. Oh. Tika mobali yango pardon, nalingi kokufa te. Uju eh? Pardon, pardon, limbisa nga ko. Eh, bakomo banga liwa. Lelo baseki, tala ye wana Ugoma na ba master lelo babeti lisano. Lelo abeti kebo na nzango. Oh, ebongo eloko abandaki koluka sazwi ah, abongo asazwi mobali yango mobali azwi te ebongo kebo na nzango ebele boye ya nini ah bon abandi kopesa baleson abandi kokebisa bapetit joueur azokebisa bambanda mike mike bambanda ya bana kelasi batikela ye nzela Voilà totala. Eh, hey, mbala moko aye. Okoma. Comment osti? How dare you? Nini yango? Comment ça? What did you tell you? Eloko nini olobaki na Uju? Oke kokebisa na nini? Oh, that. Eh, boye nde. My love. Oh, mon amour. Oh, wa motema. Eh, longwa, longwa, longwa. Ikem. Ikem. Don't mind those Tala, brats. kolanda te They ba want to bana come mike between wana us. bali koya entre nga na yo pamba. You call Ah bon? Ego Ibom Ozobenga a brat. ego. Ego, mwana oyo Listen. ozobenga ye nani? For your information. Tala, napesa yo information. That brat Mwana is the wana lady ozoloba. I've chosen. Ye nde mwasi na poni na kovanda na ye vie na nga mobimba. Jamais! Kanga monoko na yo. I appreciate everything you've Pala, done. pardon, nandimi eh, bolamu And osalela everything ngai you've been doing eza for me. malamu. Oyo osali nandimi yo. I want you to Kasi go about naboyi telling people okende that koloba na you bana and mboka I ke are non betrothed. ngai na yo toza na Never bolingo again. fo tobalana. Nalobi ya tika You Ikena. speak to me in this ozoloba na ngai na manner? bamaniere Do oyo it again. nakosala susu ndenge olobi Again. nakobandela Again. and encore again. et encore I will. If you cannot draw a mpe line soki between okoki kotia mondelo te friendship and entre marriage. kikamaradi oyo Yes. na libala Rats, rats, o buzoba kamata nsima loboko Eh, bamisusu bazwi longo bambata ma mwana na mwana bendana Even girls. Men scream. bino bolongwa awa tia makambo na ngai etali bino basho na ngai eza basho na bino Ego Ibo again. tia boke okebisa mwana mwana mwasi kitoko na poni na vi na ngai oh. boni boye ko ah mwana mobali lobi okoregrete pamba hey. lobi ekokoma o soki nayebaka mokolo yango epai ya ba ugona tata na mama na ye O oh, mwasi oyo, mwasi oyo, likabo Nzambe apesa ngai. Lobela nga ko chérie. Mais eza na bilei moko olambaka ba jour wana, ozoyeba? oyebi ke na meka na kangama na eza kutu nino fo ezala ezalaka makoso obeti yango na, ma, na wandu me wandu yango ezalaki sikoyo ya mo, ah, oyebi ke ezalaka na mwamba me sikoyo ah non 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 oyebi soki natali na bandenge otiaki baepise na ndenge osalaki yango ah mwasi oyo owuta wapi masolo ebele koseka ebele batala boye mwana Ugomma. ugoma ugoma Ugomma. ugoma ugoma oh e, eloko nini ko mwana ngai mwana Ugoma. Eh, moto asali yo mabe. Oh, oyo nini ko? C'est quoi? Eza Ikena. Ikena asali su nini? Azokima nga azolinga nga su te. Kutu alobi naza su pembeni na ye te. Kutu esika biso tobanda obeta bakebo na biso ake koyokisa nga soni na miso ya bamasta abeta bamasta na nga bambata alanda biso na fimbu omoni makambo yango omoni makambo yango na mobali azosala ekomi boye eh, saba saba Come here. otie na yaka awa. Kende epai ya Ikenna, yebisa ye nali komona ye sikoyo. Kende epai na bango, kende. Ah. Tala mwasi oyo, ngai nakosukisa mwana mobali oyo jamais. Ti wapi nako permettre ete asala makambo oyo? Comment ça? Elingi koloba nini? Eh bandeko, na bolingo oyo tata akoti. Eh eh, seke mwana mwasi aza serieuse. Kena ndewo. Eh, Ikena, mbote, mbote ozosala nini awa? Papa alobi nabenga yo. Longwa esika oyo, longwa, longwa awa. Papa alobi oya bosolola na ye. Ya solo eh? Ok, yaka. Sima loboko. Eh! Yo nalobi bima siko kende, bima wa. Obeti nga mbata, Ikena. Ebongo siko nabeti yo te mbata mpo ya nini? Ah, ça va, zela, zela na bandela, zela na bandela. Ozo siko eloko oyo oye koluka awa, zela ngai. Ikena alingi kosentir te liloba euta na ngambo wana. Ba eh, abima na likwangola. Ikenna. Ikenna. What is going on here? Oyo elingi oloba nini? Eh? Eh? Is that not Onowu's son? Sikoyo, oyo te mwana ya Onowu. Ikenna. Ikenna. I'm not in the mood to answer that question. Mama naza na posa te ko répondre ba question na yo. Ikenna. Eh? Eloko nini oyo? Ekomi nini? Eh, liboma to nini yango? Ozoyeba? Ah ah. Et voilà. Tala ba réaction. Babanda kopesa toli na mwana ezotonda te. Eh, na vie ya moto eh, makambo ya boye eyaka. Tala, comprendre ta, papa alakisa mwana yo na mokili oyo ko makambo mosusu koluka ekoya te. Tala ebongo soki sikoyo ayibile mwana biso ndenge wana mpo ani? Eh? Eh, ça va, ça va, nayoki yo mwana, nayoki yo. Eh, oyo nini? Eh? Oyo nini? Ko mwana batindi ka sikoyo. Asimba litama. Oh. Nini ko Ikena betinga mbata. Asali nini? Ikena asali nini? Eh, nakondima te. Nakondima yango te. Eh, eh, mbano. Wana kutu aniatinga na mokila. Asali nini? Abeti yo mbata. Oza si likambo nini boye? Kolobelaki ye mabe te. Papa ake kozwa calibre 12. Abimi na calibre 12. Eh, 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 eh. Ekoyinda. Moto akosaka na ngai ntina ba niveau te. Nalobi malamu, moto akomeka ngai akomona nga mbala oyo. Eh, batandi molongo bango nyonso, tata, mama na mwana. Bakoboma. Eh, molongo ezoyoka molai. Eh, bato bazoyoka, bazolanda mpe na nsima. Hey, Ikena amemi ngambo. À suivre prochainement. Akokufa to te. Tata azosala ba jeux to te. Whatever it may be, all I know, true love.